Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Voilà, Mbote Nabino, Ndeko, ya Fantastic Info TV, téléspectateurs, spectatrices, bonsoir, Boulandara Bissot, Owapibo, Pesara Bissot, Litoi Penza, ya Koyoka Bissot, na Bokebi Nyonso, na kati ya ville province de Kinshasa, Ipe Wapi Dossi, Ozoma Fantastic Magazine Agro Business, na kati ya République démocratique du Congo. Voilà, na Sengi Nabino était Manuel Liboso ya kolanda biso, vous allez congolais, congolaise, mais quand on s'abonner gratuitement et puis y ben on partager le sous va lien et puis aimer vidéo et pour plus de commentaires na bino et ça la biso le sous moi qui to comme kasi ya ko yeba ko fortifier biso ko la musa biso na BRR to sali et puis na mon mitou nos ali nango mais quand on tourne y ba été ozo ya nona yo na ba les jours à venir na émission to ko yeba ko sala ya mbote to yeba nako au côté le sous na ba développement makambo sous. Voilà, beaucoup tout na monsieur Zéphirin et à mon ana kala oui moi santé dérangé qui m'ont trop et ces derniers temps mais les très hauts dieux et y est assis na ko zana biso à ce ma casse hyper force sous ya ko e ba na ko me ko ko la mu ka le sous na été li bongo na ki salo o wa pito pona pona bino ya ko e ba ko fongola bino ba réalité na domaine ya investigation na ville province de Kinshasa na République démocratique du Congo mobimba. Voilà ben neko ya Fantastic Info TV bino bozola na biso na mokola lelo et to sengi na yo partager ba lien to sengi na bino bo s'abonner et puis bolanda biso na boke bino so kanga na la bagaite ki salume banda ki salume banda ki salume banda ki salu na to la kutuba na nima. Voilà mbote papa mbote na yo ngai ka toujours soso oyo ngai toujours soso oyo na lobaki nazali soso pona bata bilanga soso ala musaka bata bilanga ngai nde ala musaka bat nyonso me ngai nde nazali kula musabata bilanga ko boye bande ya solo nazali kula musabata bilanga tala mama pasteur ayoki mawa amoni oyo ye akanaki lelo nazali na terrain ya mama pasteur nazo sala ye labu ye azali awate kaka azali mikilisi nete bino nyonso yango ananga na sengi na bino lamuka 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 po ete bakoka kosala yo mosala ya solo ye tango yango ekoki soso azobelela lamuka mosale bilanga nyonso lamuka kotala bafoto kotala pamba te sala mosala yo moto zwa terrain awa oyo ezali agronome yala toujours azali koloba yala azali na terrain ya mama ya mama mapasa mama pasteur lelo bazali kosala ye labu na bande ko bolani papa ya linga lo biete so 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 mela muka so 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 tele mingo nga yango ebeli mbula yango tozo kota yango deja to bani de yako kota na kati ya mbula na saison de pluie o wapi to meka kana ko chama nyoko tozali wana liboso ya tena na kati ya concession na biso ya mama pasteur o vike le no ba ko ba kona ko pesa biso na kati ya commune ya maluku precisement na kati ya na village ya Inko non loin na minkao ya stadi ke no bino ba bozo landa biso bino ba boza invest boza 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 bo s'investir na le domaine ya agriculture papa ya la sing na bino te bola muka. Voilà to zali wana di boso o te mi boso na bino ba bola biso ya sika ezali bongo espère en agronomie na kombo ya papa ya la ozali bongo espère pour la bouti variété na kombo ya dali o biso to benga kayango ye moka benga kayango na kombo ya sumba moto sumba lupango papa ya la elo koni ni vraiment ya mutu ya o memeli bino na kasi ya terrain o komona ete tracteur zo sala musala mega pe obeta li sumba ndeko zola na terrain to ye po mama amona ki bilili o to tindela ki ye tanga zo mona bilili mama yango wana interesse ne biso to zala abone ya zala abone na biso yango lelo biso to ye na terrain na ye to lobi abonnement na biso ye kozala ya monoko te yo lakisa ndenge nini basalaka papa sera azalaki
fermeté à fongola qui m'a beaucoup yango ya tindi mbongo na ye mbongo na ye lelo yango etozo sala mbongo kutu yango yonazana yango na sac poete basala bilanga tracteur ezana kata bilanga awa tozali ko sala labu soki labu si tokotanga après quelques jours puisque awa nazo mon esage ya chair moyen to tia mikole belete Lelo tracteur ndenge koti boye tozale na labu ya 5 hectares 5 hectares ça y fait to yebi nanu te na yebi si conducteur afungula nanu sillon soki asilisi kufungula sillon biso to ko mesurer nde mesure moto ko pesa biso ba dimension poto pesa bino kala mingi te tango ya zo fungula une grande partie biso to jo décamètre to mesurer longueur za combien poto pesa ye passe o ye base de longueur et vous allez combien largeur combien à partir à un abino beaucoup de résultats la cima bon, j'achère tant que nous avons sur ma ville nini terrain, il fallait que tala terrain ou une de bandabi sotoko d'ici tracteur déchichement et salamité pour nini et à terrain ou j'achère et à terrain ou basala et tikali basala bambala et belé banjete et à te tracteur et koyoko yaka lelo et koti pe malamoko et salimusala déchiché de nani sorte d'ouverture et ça est si kaoyo basala nanote tracteur et koti avant tracteur et kota donc tia batu balungola banjete oyo biso tozo benga déchichement mais oyo moyen to sala déchichement et ça te oyo déjà tracteur et koti malamoko bazo sala et tikali quelque temps biso to joa ba mesure ya koye bande combien d'hectares to sala na jachère oyo Ezali soki toloni pla toko pesa ye mama passer passi ya kubimisa misolo mbala na mbala pona nini matiti eleki mingi ezaja cher soki za la sorte d'ouverture to lingito sala kaka basali bo to ye lisusu basali deuxième labour mais biso deuxième labour awa toko sala te tango toko ya toko sala ba billion tigali makama bion toko ko tika plate so to tiki pla ma passer a kunyoka ma moko impossible pona matiti e ko bimela e mingi vo mien to diminé matiti na bion so to sali bion wanande matiti diminé wanande to kolona bien mena parpo ya bion tenzo tu na pe moni ka pe poti mena parpo ya ba variété de tout na papaye la yo de bio asper na hotel bongo côté va boutir ya manioko mais na tel cette bande ka fantastique ya poti et au ape na kasi ya ndo papaye la uti ka na chene na kasi ya wa le colonna ya ni ni si bio za ba
awa de place so nde biso tozo sala boye mama passer ako aluka masango tokotia masango soki azala pre elinge sala masango na aubergine mais ye asali germo arrêté akotia masango soki atie masango tokosala associé masango na manioko boutique nde ekouta bepai na bepai tokomeka boutique na bango moko to chendambo oyo na ye kokuta na mikao me boutique mingi oyo biso tokochawa ekouta dumi poete dali nde asimba chacher très bien dali na chacher mabele za pete akobota bien tokolandela yango a la loupe ne petango biso tozolo na manioko awa na kulinga te boza la lokoso ya pondu le coso ya pondu ezala te pondu awa tokobuka kaka mbala moko bokobuka mbala mibale misatu te soki bobuki mbala mibale misatu oyo eza jacher manioko ekobota bien te mais eza place balona mingi matita pondu wana eza très nécessaire na milona na se ya mabele yango wana bakoki kobuka pondu mbala na mbala te ka mbala moko pamba esili mpo tozosala pe multiplication ya boutique bozala na boutique na bino ebele kote oyo soki obuki pondu boutire ekozala lisusu molai te boutire ekokoma mikuse mbula na mbula mosala na yo kosomba boutire ça y fait ezali mosala ya kufa Bon, na selon yo réponse nga na kopesa yo boy to meka nanu menga na za sir masango awa eko simba jacher ezali terrain o simba ka masango très bien masango ezali na elone ne o biso tokolona tokolona tende na billon moko tolona deux lignes tokolona ka ligne moko poto permettre ma étouffer ya manioko ezala te masango eko simba ngai naza na problème te problème mingi eza na bino moko bato ya misolo ngai nazali disponible vu que côté nga nazosala misala na ngai mobondo azo déranger ngai mikolo oyo nazali mpona baninga oyo yango wana nga na mipesi nazali soso ya batabilanga soso ya batabilanga nazoko explike bino bien soso alamusaka mutu nyonso ata oza na poto soso azolamusa yo me ngai nazali soso oyo nalamusaka batabilanga nalingi ntango yango ekoki tolamuka biso na plateau lokola bambula ebeti te ezali bon moment ya kosala balabour yango wana nga nalobi bolamuka bosala balabour na bino ti fin ya sanza oyo soki bambula ebeti ekumi perote ya kolona perote ya kolona yo soki osalaki labour na yo moyen otrouve mikakatano te nde nakosala ndenge nini yango wana nga nalobi basali bilanga bolamuka bino nyonso bato bozala na poto oyo biso tozotiela mitema boya kotia mbongo na bino
bobwa kambongo te membo ya ko chambongo na bino ebo tambongo pe lobi olobi nde ya solo batwana basali singai musala pe monani na papa ya to moni bino bo wetu bo beti bisoro te limbo mo ko ya melange ma sangu na buti na na banyi reste peut sur que non elle était de se mélanger mais mais ngala lobi bilango ko filmer et sukisi biso leloté tant to kolona masango na kulingande to filmer tant masango e kugisi 2 mois na kulingande to filmer tant masango e kugisi 3 mois na production masango na kulinga famba buka bateka yango na kulingande ba filmer quantité o e kubima ni manyok manyoko pe kozala lelenge moko toko landela tina suka na suka ya kosala record bilango ezali susi ya ma pasteur te ezali bilango tozo sala nde experience ya bilango yo na kote ya nguma kote ya mabele ya minkao ma pasteur kozala rapidite ya kupikola avant pikola ordre ya kuguta ipa na ngai moko stali bobino kozala bola maître ya travaux yeah. Mais là par rapport au tali bobo bande ko tumunga to sala musala bon, malgré que ton côté est retard, na meka ki ko disite puisque nga na zwaki John dire to pesa ka yango par jour de 3 hectares bango ba lobi non bisoti 18 heures 5 hectares o sala nini e ko lala na moninde yango nga pe na kangami na kuzela bango ti tango ataba kuisi 4 hectares et demi demi wana mosu se lale eza problème te lobi ba kusilisa Françoise et Daddy a le coup là ma maman la biso et du scala là le coup là ma papa la biso au Lubaki na maman la biso et Missika Bazali et maman Yvan mega potent sa neko na président Yike mega potent sa neko bazola na biso bala na biso et pour la consoyo par exemple to go so go sa ngeni so ko pour la travailler ni papa yela ba konom le coup la bino o ko te nini o mega na mota ko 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 mega pena ko tamba na bango Je suis abonné à Cordon, lycéen, ambassadeur de la terre. Je suis en $50 au déplacé. Je suis en train de faire le Mais la visite nangai. Yoko bano kufutaka visite nangai transport na ration nangai abonnement na yo ezali $50 o yo pesaki tokumi abonné soki misala esengeli bazolona okotindela ngai tike nangai na perdien nangai na ye na visite na visite te na loni ensemble na bato yo bazolona na simanga na bimi ngai na za na condition ya makasi makasi te na kanisi condition na ngai ezali abonnement na yo o yo pesi $50 pesi ngai ça y fait undiminde yala na ngai akobana ko travailler na misala na ngai abonnement na $50 wana misala nini betap nini bokoleka na yango o kontesa na suka na $50 wana mi $50 wana ezali betap na betap $50 ezali déplacement na ngai pona ya nde na yebo ina mama pasteur ma pasteur abon ça $50 mais après misala nyonso eko banoko ya vu que déjà aza abonné na ngai ngai na ko banoko ya ya ko luka kaka ration na ngai na de ticket na ngai esili maintenant le banoko ya suka papa ya la ya mbote to clôturer émission ya mbo le fait que na to sixité ngai na zobelela nazana moya mingi te ya koloba mais mona ngai ezali tango ekoki banduna ba Congo central bazoloba tango efoni bola muka binomba sali bilanga tala mama passer azui occasion ya malamu
na pe mbongo na ye yaki soy mo colonie ne e lali ata une semaine te le loto zale sur terrain bazo sala musala na ye musala bimisa maboko e sala pete potao balobi sar classe obimisi mbongo na yo balobi boy obimisi mbongo na yo resulta na yo pe ko joie poton dima to lande la misala ya mama passer tina suka to repesa pe resultat na yango ensemble biso nyonso na bino bato bomo botala biso boko monande ya solo musala wana esimbi ya solo musala wana ebebi ebeba na kote na yemoko me na biso bato to tozo ya ebebe bi la biso te vraiment balandi ya fantastique info tv na ki kongo ko kanenge papa ya si na koloba ete tango ifweni e tango ifweni e puna ki na ki na biso atabande ndu to lobaka ete tango meluta tango melunga tango melunga ete lamuka yo mutu ozola la ozana ba projet ya mutindu ya tango vraiment yango ko kito sengina bino e bo s'abonner bo contacter bo zanga te vraiment ko contacter to bo zanga soutenir na ko ba ko s'abonner massif partager le sous ba lien na ba ne ko ba tala to ebi on a le souci de l'Inkan et Missala, tu royales le souci de Kate, mais tu royales le souci de Kota, l'Inkan et Missala, l'Inkan et Zoko marché, ou bien Zoko marché. Vraiment, tu sais que Nabino, yes, ma si, as un abino, et après, moi, la baby, ça va être un souci de ma casse, et après, on va continuer, et après, on va commencer à découvrir, tu as mon nene, la Kata, la République de mon quartier du Congo, les manas, Kayoum, tous les Libanais, Mboka, oh, mais quand on a Colanda, on a Boké, Bignon, aux Omaele, aux Anamakasi, et à l'Inkan et Bakusa, Moussala, la Kati, à Congo, démocratique. Tikete esmasia apambola biso na bino tukutela bwana mikolezali koya ezali ki bomo mesese furin e mopandi sango na kati ya ville province ya Kinshasa na otali bongo agro business tikete to mona na bino mikolezali koya agro business la chaîne de la diaspora congolais tukutela na bino bye mbote noko. Fantastique Info TV, magazine ou business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.